nazana bana mibale na bala tukabwana papa bana ngai na opesa bango conseil beke maladi na so beli anku kobanga kokende te po eza maladi moko bawe bakoswani bato bien et puis so ko hôpital na bango ndenge ezali na ofuta mbongo te oko dépasser oko te ni 10 francs eza kolia no komela makambo nyonso. Et elle est sortie de rire et nous prenons plus sa charge psychologique. Ndenge tozaki na bana wana ba traité bango bayokaki pe bien babimi bazongi ndako. Nakendeka kesoki pe ba monani mosusu na garder bango.